Miso na biso emoni Nzambe na biso, Tata Molimo Mosantu asili kokomela biso kati na tempelo eye. Nsilulu za Mfumweto Yesu Klisto vosikenda kwasediani katulombela nsadisi. Tata mwanda velela beto bana baku tukulombele watelama pasi foto kukaisa. Bika twa kubika moko yevana mbote ya kiese bayaki mutima wa Nzambi yeto tata Nzambi ya mpungu wa tulendo yani laude kwenya totambula bika twa vana mbote kukuta kusabela mpungu wa se ye mwana tata mwana. Tusamba. Entsangu za Mfumu wetu Yesu Kristu, yezola kwa Nzambi wa seditu, yeuntwa lya mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yelenvu, se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso mama pasteur moto ateyi biso. Abandeli na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Solo tobengami bana ya Tata Nzambe. Likambo wana nde ekobikisa biso. Ndenge toza na mokili, totosa oyo Nzambe azali koloba na biso, oyo mpe toza kosalela ezala malamu, mpo bolamu soki emonani, banzela nyonso ekozala kofungwama. Kasi soki totosi te, tosaleli te, pasi na pasi ntango nyonso. Tomoni ke mokili eza ya koningana, mokili eza na pasi. Tozali bato, toza koyoka oyo tozoyoka ya mpasi, komona mpe tozali komona oyo ya mpasi. Makasi na biso fo ezalaka na mabondeli. Biso bato tovandi na Yelusalemi, bolingo tozala na yango ntango toyoki likambo ya mpasi, biso ya liboso tozala makasi na mabondeli. Kimia eyingela na mokili mobimba. Mokili sikoyo ezwi kimia, bato mingi mpe bakozala na mposa ya koya awa bazwa mpe mapamboli. Kimia ezali te soki tovandi biso nyonso tozosambela te, mpasi nde yango wana. Nzela oyo tolandi eza ya lobiko. Mpasi mabe oyo tosalaka, soki totali bien mabe, mokili si ebeba nao. Ba ange baniataka mabele oyo baniataka yango te. Lelo soki ange abimaka na 21 abimelaki na safu na mabele te, nde akabolaka bitumba ya basoda na tata Simon Kimbangu. Oyo basalaka mabe emonanaka mingi, eyokanaka mingi. Awa na mokili aza bomoi, me nano akufi te, kasi kuna na bawei si akangama na ye. Ntango ozotika mokili directement place oyo bakangila yo yango kaka okende kokota, okolongwa lere nini esika wana? Kosambisama soki eye na Nkolo Yesu. Na mokili mobimba moto ya yambo oyo akufaka Abel. Ye Abel akoya ntango Nkolo Yesu akosambisa mokili. Oyo asala yo mabe azala bomoi asi akufa, tozelaka Nkolo Yesu azonga. Koya ya suka ntango akoya nde osambi, oyo aza na raison aleki, oyo aza na toro atikali wana na boloko na ye. Yango ezalaka ke biso ntango tozwa bomoi tozalaka mayele, tomipesaka mingi na mabondeli. Sikoyo bapapa batiki biso, batikeli biso makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Yango tozosalela ntango nyonso. Oyo bandeko toyokaki baza koya, toyokaki ke bakoya 40, sikoyo toyoki lisusu ke 52. Yango tozoloba nkendolo etikala vide, oyo ebeba kuna tobongisa yango, tobongisa bandako nyonso ya la propre. Bakoya 52. Tolobi susu na bapapa bapasteur ya baparoisse bisika nyonso tozali, ejiki mokolo na bango ezali mardi. Papa Mfumu Alongo, Papa Diangenda atikaka yango, topesaka yango mpe temps mpo batonga, basala misala na bango. Tala nzanza bisadi, tolobaki bandako mpo ezala 52, me ti sikoyo bazokoka so kosala te parce que bazopekisa bango kuna. Nde tolobelaka mingi makambo ya 5 mois, toencadre bajeune bien bien bien. Tokoki kozwa exemple moko. Mardi passé nalobaka yango. Kuna na Egypte balobi Shenouda 3 azali koya. Mais bapesaka ye songi songi kuna ke moto moindo alalaka banzete, ndako ezali te. Programme voyage elingaki ebeba. Papa force alobi fo yaka kotala yo moko na miso soki tolalaka na banzete, soki tolalaka na bandako. Kuna na centre papa Nkumalongo alobi bino ba, ba jeune botonga ndako wana na Koreki. Esalaki kaka 3 mois. Papa ya ntango baye balobi oyo ezali ndako te me ezali ndako ya Nzambe. Esengo esalaki bango. Bake na Brazza ndenge moko, bake na Boma ndenge moko, pai nyonso baza koleka ndenge moko. Bakamwaki bandako oyo totongaka. Nzambe ye moko alobongisaka ndenge yango ekomaka, bato bamonaka makambo mosusu, basepelaka mingi. Yango tolobi tomipesa, surtout lobi nsinsani ezala bino mpe bajeune mokolo bakobenga bino na nsinsani soki na janvier 10 dollars ezanga te mpo eza na makambo mingi ekosala. Tobosana likambo wana te. Ejeki babengi bino le na janvier tosala mosala moko ya makasi mpo na lobi mpe tosengi tobosana te tozonga lisusu ndenge tosalelaki vendredi po toyoki ke bakozala 52. Alors soki mpe bamosusu bakomona lisusu, alors ntango wana boyebaka ke ntango ekoki oyo elobamaka na 21, oyo elobamaka na ntango bapapa ezali komonana na ntango na biso, batikeli biso mosala totonga Yelusalemi. Tozosenga kaka mapamboli ezala, misala ekende liboso. Toza kokende na suka likambo. Moto na moto awelela ntango ekoki. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Munankumbwa se mwana ye tata mwanda velela tulendi mvovo ye nsiku dusu za onsono za sedeto bika tokubika moko ye tonda maonsono munkumbu tatu za velela se ye mwana mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.